Omolaki ba mituke to chola njili kuto ezaka okauka etolaki siko pona ni to zaka so muto akufi boye boza makasi ya filmer bango bavanda na place ni to yebe pa na bango lix te oh muto na lix ça te na ba vanta ko bazala ngo so muto na lix aolakise pa na bango bazalisa eloko ezala te ba makasi na réalisation eloko ezala te ba ozalisa ngo bako bambelo eloko mobo oyo mo ozala nango te na famille ozo sutuka ofa bono kiminga kufi atika otika te lik ozomona eza likambo ya pasi wana ofandi pena boye obi te sikoyo nga na vandi nanga kala bi jema nde bomona ke asala affaire wana atika te eloko te ndenge akufi te mpo bango nde baloba balinga bamaske yango te nga ata maashako nde akufa wana ko na lela makasi nga banda otika mama banda okende nga banda otika parce que mama la asala mingi na vie na nga sikoyo ozokamba nga madiame eza sherika fonga na ndimaka ke nayebi te yaya bato mosusu nga nayebi bango na monde ya théâtre nayebi kombo te oyebi okso omoni oyeba ye namoni peut-être nako oyeba kombo nde oyebi peut-être mponga bato ebele ya théâtre mosusu natalaka bango na bacline oh yaya pardon comme mena polémique te kimia na yesu ezala na yo banzonzing te babenga kote place sherika atourna yaya nga nakutana ne na nzonzini te babenga nga te biso totambola kaka na se moto atambola na likolo aza te ya mabata nga nakoya siko nga natunaka ntango nga bato bafinga nga mpo ani te natemisa bango na nzela mpo tobunda siko mafinga na ngai oyo ezela te mafinga na nga mpo na nini etindaka moto akangisa nga mpo na lobaka mabe mais so lobaka mabe atumbolaka nga te awi kotumbola nga te oyebike moto na otumbola mosusu po eskize nga aza kokwa moto aliboma nakoki kotumbola ete mposo natumbola na kozwa mpe makambo na nga kolege na ye bamonanaka bamonanaka so bozomonana ezala bie te tozala te susi akufi bango mibale esali trouble te tozala bato ya bato te Sikofinga tepo Jemima Ibele alobi aweza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozoma information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Merci de l'attention accordée, très chers téléspectateurs, vous qui nous suivez de partout à travers votre chaîne GI Télévision. Eh bien, je suis là. J'ai le plaisir de vous savoir très très nombreux. Donc, Jemima Ibele, les gros de la presse congolaise. Et là, ça fait longtemps, vous m'avez vraiment manqué. Alors, aujourd'hui, l'actualité oblige. C'est tellement triste parce que monde artistique, monde comédien, tu peux perdre mon bango. Elle s'appelle Suzy Bantou et à Paris tout le monde sous Kokoshi Koko et Koko Dioko il peut bien Kabiso avec on va essayer un peu de parler avec Lina Yabango comédienne, elle parle bien, vous la connaissez très bien parce que Bobinanga Jemima Yambela Biso Penaye parce que il sera lobby et Zarakitoko. Elle s'appelle Diamant, l'artiste Diamant. Tout ça bien avec maman Diamant, c'est avec elle qu'on va essayer un peu de parler. Vous bien affranchi, vous bien la vérité. Donc on va serrer vos ceintures parce que vous avez des matières. Voilà. Je dis merci beaucoup à l'équipe technique qui me soutient en ces moments, Medley depuis à la prise de vue. Merci à toi et aussi merci beaucoup à ma partenaire de partout. Maman tout la Libana Mboka moi aussi je vous aime. Famille Libota de Belgique on dit la patronne, la Chine de
Karine Mokondi, la baronne. Alors, la Pessimbote Nangai Yalifiki, na Ado Senga, maître Sengi depuis la Suisse. Merci na David de Luto Dou de caractère depuis Paris. FM, 4 fois boss. Boss Badé Belé. Alfred Anthony depuis Irlande. Hein, donc, on va les pétroliers de Dallas. JB Kouma. Luta. Voilà, merci beaucoup. Donc, Medli, Fungolanga ba on a vraiment invité là. C'est avec elle qu'on va essayer un peu de parler. Bah, si j'ai Eza moi Mingi, Yakolobela. Après la mort, il y a des réalités. Pendant mon toda vivant, il y a des réalités. Tout comme capé ko Fungolango, pendant la mozino, la lifiki nango avec l'artiste Oazali Bosso Langa Awa, Mama Diamant. Bonjour. Bonjour, Jemima. Onissa. Bon, nangola za meza bazo batela biso. Dernière photo solenga nozo ki matanga okufela nani nakufela ki mwana grand frère na ngai 4e na ye Dio de Kazadi na sima papa leki na ngape aya kokufa lisusu tata mosi na ngape akufi lisusu kana 2023 oyo donc matanga misa tumbala moko pasi me to sa nini eza nzela ya biso nyonso nzambe ne muta permetaki esala mabongo po nga nazelaki te na 2023 makambo ya ndenge wana eyela ngai ntango deja nagangaki bona ne le premier wana nayebeke ane na ngai eza bonne nzambe azokoba na biso akobatela biso famille mouvement me lokwa liwa bakanga yango te eza mokano ya nzambe esalaki kaka eleka malgré tungisaki vraiment famille me na bolingo na ye nzambe apesi kimia mosala na obosala na mosala moko bayaki bandeko baoyanga bayaki baoyanga bayaki donc basistaki nga bamisu mpe tolalaki na bango na ntongo bake bamisu mpe bazalaki chaque jour bazolekaleka kopesanga kaka makasi bamisusu mpe bao bazwaki baempêchement bazali na batournage banda obengaka na batelefone mama azala makasi mama boyeboye donc nzambe donc nakoyo baconsolation ya solo ezalaka epa nzambe nzambe akonsolaki vraiment ngai na libota mobimba parce que mwana na nga akufaki wana tokenda okute na ndako ya bato ya bakamarade ne ya okufa donc le 31 tozali na biso mpe bia bimi na ye kande bato nyonso babimaka kokendakendeki wana bameli na bango masanga baye mpo balala aolamuka lede ya okufa nga bamoni kaka lokwa bamelaki ebele alala mpe manzoka moto asi akufaki deja donc esalaki mpasi koperde mwa mobali ya kitoko et puis na 25 na famille na po akufi pa la bakangaki bango batinde bango mpe na parquet mais toya komona lokola ezango na ntina te donc justice ya malamu moto asala yango eza nzambe ndenge nasololaki na bandeko na ngai mibali lokola bayokaka ngai bayokaki nga ngai abi te bafuta amande na bango babima mpo ata totindi bango prison njojo olamuka na ye te jojo asa akufi na deja mpo na libela ye moto ayebi eloko ebomi ye donc moto azalaki mie place ya koexplike biso ndenge ayokaki eza ye donc kwa ye azalaki te donc ntina moko te ezaka lokola tozobakisa pasi likoya pasi ole tozwa ton ya kovanda ya kolela mwana na biso to tokunda ye tobanda lisusu kozela baprocédure milai wana tobi te totikela yango nzambe nzambe ye mwasa ya justice kaka na registre wana ya bamort nde tote koloba après liwa ya motu makambo ebimaka ebele ndeko na biso Suzy Bantu momi bamisu babenge mami wata bamisu babenge la reine en tout cas bakombe ebele mwasi kitoko bakombe ebele de son vivant ere azalaki na bomoi bozalaki ne mpe na mwa baintimité bon ntango azali na bomoi tozalaki na ye na groupe moko tozalaki les femmes des artistes donc tozalaki na ye wana ye mpe ngai na ye mpe tozalaki na kati ya comité tozalaki vraiment à chaque fois okutanaka na ye na baréunion na biso ya comité mpe na whatsapp mosusu opesi mbote mwa yeka nde moto arépondaka boni ozali bien donc tozalaki na baterme malamu mpe tokabolaki na ye bojwa nde sainement te tojwa sainement te sainement nde tojwa te lelo bemomi akufi tozonga mwa mokie ere azalaki na bomoi akutaki kokota nanu koma sango pene epanzanaki Suzy aza bien te Suzy aza bien te asalaki nde nayoka elobi na matanga ba 20 jours na koma après ye kozonga akomi bien mais lelo boye akufi na maladi so ya 2 jours ya pema ka nde babaso moto akufi makambo ezalaka ebelebele na liwa ne kokufa na ye bandeko ne mosusu oyo bayaki na kati ya matanga
kotonga ese banda ki na niveau ya suzi ndina ko kovana ndako okaki yango yaya eza munene boye alata makasi yaya bana chez les parents yaya monde à théâtre ezaka bongo ezaka monde à théâtre te monde mokilo ezaka bongo bato bazalaka laka mpona critiquer mpona wolola bato bango mpe bazala makasi ya kobetela bato maboko ka bango bakritikaka bape makasi ya kobeta maboko boye wana eza kisi na ye te omoni asalika effort mpo abima vie eza mystique yaya nandimi te ke susi bantu azangai mbongo ofutela nasi nakendaka moko mosuku kotika bijou la reine na tournage kuna epa na ye nakita azobeta liso batuni yo ozongi lisusu ya bien bayebisa ye nga nazonga mpo moto atikala te wana nayoka na monoko na ye moko alobi bayebisa ye nga nazonga mpo moto akotikala mpo asurveya mpe balocataire eza te epuis na ndako ya susi anda ovanda ye moko anda ovanda na bandeko na ye te oui place matanga eza loba bandeko na ye mosusu bayaki na nsima me nga ntango nayaka nakutaka ye moko ndako na ye mo installe biloko nde kutu nani bijou azosepela bia nasepeli omoni sikoyo bozwi kimia ya bia yaya babi na nga nayaka ofanda na ndimi na nga nafanda nga besa epa na bino moko ozofuta na yo te mbongo wana olingo bando ofuta ndako ekosungo mposala nango makambo mosusu moto avandi kritika yango ekobimaka ndenge akufi sikoyo nazotuna bato bavanda na makampagne na mo flerique na gombe pe zindaki omokata mbulo ebeti gombe zindaki biso nyonso biso na mama kelele mama kelele yaki to zindaki gombe pe zindaki ma campagne ma ekotaki toke ombinza echolaki tomonaki ba mituke ezochola njili kuto ezaka okauka echolaki siko pona ni tozaka so muto akufi boye boza makasi ya kofilme bango bavanda na place nini toyebi pa na bango lix te mutu ana lix aza te na bavantako bazala nango so mutu ana lix aolakisa epa na bango ozo comprendre na bavantako bazala nango baolakisa epa na bango nga bayebi epa na biso kuna ya shilwango esika bamatanga na biso nyonso eleka sikoyo so baki otya matanga na ofinganga mutu ofinganga aza te eza nango kitoko te soki ndenge nini eza paradis te mais eza présentable ozomona awa eza pas grande tiere na nga nazo comprendre eza pas grande tiere na mikolo naza nga mpe nazalaki victime ya bamai oyo esalaki bato voilà sikoyo oyebisa ngai nake oluka ndako na ngai ya moins cher na makoki na ngai nazala nango nazindi nakufa kasi natuni te nakufa na monoko to azala yango basuccès bene internet ake kovanda epai ya ana ebima yaya ebima nga olalinga yango makasi nga moni nga nde naza mona sepe na bato batonganga mpo basalelanga publicité basalaka nga diama nayebana bato mpe batyanga ka mpo so batonganga te na oyebana te fo moto avanda asaleli nga na lise atongi nga akritike nga afingi nga lokwa ye abonga na vie bato sikoyo bamomona bakatache na nga mbamoko diamango yeyo balobaka diamango bafingaka yeyo esalanga mpe osalelanga publicité mais eza malamu te Janine mpo so totali biso nyonso bafamile na biso eza na badefau jemima pardon limbisa kanda de jese mati omoni bato nyonso tomonia tomona moto aya na théâtre te aya na mbongo ya okabela bato aoluwe caméra basérie wana aoluwe caméra onga na olesa cameraman onga bato baza na kokabola bango transport aza te basérie wana biso nyonso touta na bafamille ya mabe toyende kobonga na théâtre sikoyo mona eloko eboma bango na baverité onga ayebisaka bango tobongi na théâtre mpo toyebani place touta toyeko bonga ndako tu malheureusement na banda théâtre na ndako ofutela na banda na ndako na biso te heureusement donc soki ezalaka ke na bandaka na ndako na biso ya mosusu oye chez les parents na banda ayambi bafinga na banda théâtre paka oba ya zwinga boye na ndako ofutela ake na ngai nazala na nga bien te mais nazala osima mwa mo mpe na banda osala ocomprendre nga na ya na théâtre te nayebisa na ya na théâtre na mendiante te nasengaka elamba nake kodefa te nga alinga olata anga naza mpena naza na une muluba qui se respecte koetuka bujimini to te na batournage msusu boye babakisi kotobe mobe ya apesanga mapolo no mobe nalata likolo so nazwa polo nazwa mpo baya na nga so namoni ke basali nga biso 50 tableau bilamba na sina tourna mpo tolemba mpe bilamba omoi te nakende na pièce wana nakende nango pièce oyo mpe lokola toza mwa tai mona ya na nga tika mpe nazwa nazwi na nga eza na problème te mais libanda oyo moninga na nga artiste nake opesanga na sala ngo nanu te mpe na otika osala ngo te na vie na nga bozo tourner déjà babakiseli osiko kuna na scène te na obandela nga na odouble yanga mokili yaya na mambo ebele yaya nakwanza nzoto ou bien nakende kuna ekoma oboyeboye pardon
yanga moko na otala ba tableau na tuni wala ba tableau l'auto c'est que na combien d'épisodes au 6e auto to que na combien auto que déjà na 12e na subi lambala na tu peux c'est yanga moko na suna lati na oso mutu bandi ndeni ngana bataille na ngona sala ngo est-ce que ngana za bato to ke kuta mwa tournage quand monde ta tepene bato ba comment keba na sengela mba pesa po kanga ndoki olingo mfutenga alo banga malobe bele ngape mungongo loko esala nga passe po nga zongisaka nga yanga te ekotaka yaya yo milaka te yaya nga o nzamba sali te na mungongo langa ekotaka te na mama gorge passe na bimisaka na okotisa mai fufu na nga na koti bière na nga personne na poso okotisa na koti si mais biloko muso eza ndia wa biloko na kotisa ngo te na melato kaka na mungongo esanga mukusa faut bimakaka fona bimisango donc makameze bele ma diamant vérité msuka bimi na matanga totali mama top aleki na émission bayamba ki alobi ki Suzette kala ko bota te mais lobi na matanga balakisi mwana ya Suzi komone Samira mwana o Suzette ki mwana moko komone Samira parce que famille était confusion pourquoi mère akende ko babongo na TV aussi no ta bango mo babi ki yana bango azana mwana parce que babiloko bango moté c'est sous confusion na famille au moins na monde de théâtre hein bazalisa eloko ezala te ba makasi na réalisation eloko ezala te ba ozalisa ngo bako bambelo eloko mobo oyo mo ozala nango te na famille ezo sutuka mais babimisa ngo eza malamu te yango na betela epete vi privé nete yango lobi bongo au moins biso na to vanda bo emsu na ke futela nanga place mo na ofanda nanga mo na nga boyo ofanda nanga na yaka emsu na aye vanda pa ya nanga ubia ke ofanda pa noko na ye tatiki mona fandi nga atike nanga libre na ba vacances boye na ye to le to meli to tamboli to bimi oyaka na ndako nango mona mutu te mama mukolo kwanga bona ko sanga mona mais so mutu aboti ta osatanga bota te ba pende be na te OK bazana bango yaya siko pona koloba nanu oleki obandi koloba salité ya mutu moko boye akufi na epe déjà oh my god est salité kasi ya eza salité ouais eza ko parler pe muninga buzoba suye ayebisa eteke na zaka na mwana yoka ba français baloba toute vérité n'est pas bonne à dire pona nini pour vérité mususu et ça la batu trouble oui et ça la batu trouble ko lo bango te pour ça lingo lo bango mususu yoka eti emsu ngane na lobi boye yo lobi ngala sepeli et ça mutu mususu te au sepela nango ozomona tanga na zolo balikam na zo mita déjà na bili kambo to na obimisango est-ce que batu ba osepela nango ba osepela atanga una zana biloba loba nde ba baloba na ko vanda te na sa analyse bongo ke mutu asala boye mutu wana azabo elikambo apasi so ezaki asali yango te ou bien azape nango te elikambo to osepela te to yoka pasi ofa bono bi ninga kufi atika otika te lik ozomona eza likambo apasi wana ofandi pena boye obi te sikoyo ngana vandi nanga kana bi je mande bo mona kala sala fière wana atika te loko te ndenga akufite pa bonde ba holo ba nga ba maskango te nga ta masha ko ne akufa wana ko na lela makasi nga banda otika mama ndo kende nga banda otika parce que mama la asala mingi na vie na nga ndo mingi wana yango na sala ki na bite na ndenga ofuta fona lalaka wana ko ke la na ndako te sake tanke bakunzi nanu corps na ete na ndo la na banda ko mona so komi na butu omona nde na eba ke batete la bazaka nde mona biso bakasa 4 ba banda oleka kolela doto benga ko sengelela bazo sengelela mutu na bango akufi menga atika na mona ngoti ebomanga esanga pasi makasi ngabi soka zaki na mwana linga bando lelisa bato so la mungi bando lela bato bando opekse bato bala mungi bandi kolela fungoli sous branche dans la matin maman chek on a 4 ans balela telo bando la ba pongola bango ti ba 7h 8h yaya ngana oyebiso na lobi eloko esalanga pasi na lobi eloko esalanga pasi eloko esalanga pasi ti lelo tika na mutu nanga epesanga mwa mayele moko boye ozomona siko na koyi kosala te eza likambo ya pasi na leki kaka na bando sa critique moko pene ebembe na o critique nde ebembe te non le baroto la copo melangote est-ce que ne botiela biso microbe za munduki eza munduki te opposer nga question so na lina na répondre so pe na boy na répondre okayenga basinga te non répondre pété to lekisaka pe makambo parce que non pe bien net yo ndongo za bongo so siko ebisa tete j'ai mis moninga bena za kabala mibale nga pe na yebi na ngati so lelo benzamba zuyo na bakate ma jema za na mona te mais soko yebisa kanga
M soupe de souzi bantu pe abetela ba collègue nete la zara mwana sko batu ba condamner ma top pourquoi côté na ngande yango wana condamner ma top te ko condamner c'est trop dur la condamner était na lobby que toute vérité n'est pas bonne à dire fala sauter na yebi vraiment wana te donc na ye a te pona loba vie privée na ye ezala bon na condamner te na condamner pour anya salini ngala zala ka te pona condamner batem sumwa likamwa amuke okosola pe na muninga ozongisi ye moningo bima ngala ba anglais mo bote ngala sala bongo te eza malamu te eza mabe tangu muninga azokufaka ba critique mo ezo ya kaka ole to vandaka to kanisaka liwe koti lisusu to kaitsa ko ndire etiki biso na 2022 mais 2023 to kati kaka ne bandeli boy to kati si bato mibale ya makasi bakufi faut te rabiso ezongisa rabiso na kati na biso ozo tamboleli na bino ba comédie za mabe bon problème ezate ba kisi wana eza sima na batali boso yango wana na bata maboko pe baza ezaka nango wana okosi na ote ezaka manango yango to oloba mutu na mutu ayebi ezaka liwezo ya te pona yango poso tali inceste eza mingi na monde mobimba mais bato pe ba kufa te ba comédie leki masumu nde ndimite ke ba comédie ba koleka monde mobimba na osama mabe monde eza mabe ya koleka siko bato bakomi kokopier ba caractère pasi nanu tozonga nanu ngai nafungola mo ba parenthèse ya na lisolo ngo nde tokende mais tozonga nanu esika na épingle esika ya ndaku ya basuzi eza malamu te ya vraiment batate ya très nango asala bino bo motema mabe moko ya osakana te nasiba azaki bose momi pelo ko kamwa jemima na vandi natali na Facebook na bato basola na momi te na bato bayebi ete na bato bapesa na ta bonjour te ba poster ezaka bongo merci ba poster mais bo poster na critique na CC na poster ete na poster na kata mutema nanga parce azaki actrice moko oyo abande ko marquer na scène azaki so avandi na scène autiki eloko mobo etika linga gravé na kata motema na oki pasi kozanga ko perdre mutu oyo abande ko bimisa les meilleurs ata na poster motema nanga eza Facebook te eza WhatsApp te eza chaîne te mais motema nanga nde etikali pasi yonga na oka motema eza te ya poster pona ya kota na tali hypocrisie bato basalaka musutanga zaki vivante bo beta masone mususu on comprendre tant lolendo azalaka boye atala bato lokwa nini lokwa salite amona bato mais tant akufi bino nyonso bo poster ye ba hypocrite bino nango sala bino te nzambe nanti biteke nzamba sala bango omoni mutu nyonso nzamba sala foyo ke la mutu mawa omoni to fanda muto nzamba sala foyo ke la bato mawa fandi penza na bi muni oza muninga nanga mutu tina ko sala iboyete fona yo ka mawa ndenge ya nanga Charlie Kabasela zaka de London kino azaso afandi bo bi poni ba osala boyeko na yo ka mabe mutu foyo ke la mutu mawa ofandi penza mais tangu yo zaka na mawa te critique ka etonda yo oye wana fandi bo okomona kwa yo sa mundele obosa ni ko fanda na bakiti na bintse kwa ovanda place société ba mai pe kota lelo lokwa nzamba sungo so nzambe ne mutu sungo so ki nani okomwa bato so bakomi na sena yo te soko moni mutu azokoka te ninga na yebisa bino mbala nyonso bino bato bokoka bobonga na monde ya théâtre bopesaka bato pe loboko mutu azokoka to sekure yango nde nzambe alingaka tango ozosekure mutu oyo aza na pase otomboli ye boye avant na yebiso ka merci nzambe apambola nzambe pa opambola yo parce que tango azangaki bible ne elobaki nazali na pasi boyaki otalanga te nazalaki na nzala bolesaki ngai te nazalaki na boloko bovisite ngai te ezani tomona nzambe okita boye te ezaka bato nde tozovivre na sa mokilia lifeo nalola ezalaka na se tango moni moninga na pasi ngobo otoyebi te avanda me baza makasi so moto aleki otyelinga mikobo naleki na bibandeko nde bozomona nga boye nga na ndako te bosunga nga bosangisela nga ata mwa ndambu esunga nga lazwa ndako bavandeli yango atuka bato so bayokisaka bato basoni tande nga oke esenga mais so basengi na réseaux sociaux po asambusa bino nani asasala ngo amoyi moninga aza na pasi akie mpe kosoutenir nani
Soko sala ngoya na caméra. Po batu ba mono ya kotika. Et pas no coulisse za esouté. Faut ya na caméra batu ba moni. Akenda ki ko pesa, ta pesa mo enveloppe na 500, ya 300 te. Tangu tozo luka osala makambo ebende ya so bénédiction, to sala ngo na kati ya motema. Doza na motema oyambaka. Motema osungaka. To bosa na raté sika to uta. Biso pe ba sekura biso. Ba pesa biso ba loboko poto telema. Tant ba pesa loboko telemi, yo pe pesa na ba bazangi. Po ba kumisa nzambe. Nzamba kumisa loba mwana ngayo asali mnene elakisi ke so na bakisi ele susu akosala koleka. Et ça la bientôt tika ba critique. Bon qu'est-ce qui passe bo les somninga ndako avanda ka salité, le pan avanda, bo avanda ko mapata. C'était munene kutu. Le pan munene bongo, boko benga o salité. Bona kindoki makasi Bo pena na kindoki. Boko na no, ya na esa no botika no ke kuna bo ke le laté. Oui, bo ke le laté. Bon bateau bazo ke le baza mawa, ba perdre moninga na bango zaki être cher. Ba ko ya na critique te. Ba ko ya na makambo wana te. Siko tangu bango bazo ya na makambo wana oye bo vandi bo. Oyo ka bango ko ba loba nini? Ba bandi ko tonga. Bateau bo vandi na kata matanga bo yebi bango te. Mso za bandi ko na mawa ya kati, musupe bo yebi te. Tango oyo ka kande bo. Bo basanga ya matanga mama ya masha ko mando bimandeni. Tant bino bozo ya bozo loba. Tant no boke boyebi te bande ko mata bakota na kati so ndola na kati ndo mona ngo. Oyo kaka, oyo Baptiste bayaki atala balobi bo. Na buto mbala musibiso. Te mangala ker to zara victime. Te botelema. Boya ka subino ba wa ba komo ba ke biso nde batuto yaka wana to pesa ka bango sango. O ke biso to pesa sango te to lobele o te. To yaka na so ko lela. Ponde to so ke olela bonfuna mto yebi ninga olela mutu na ye. Batusu baso ya asepeli. Akufa za mbanda nanga akufi asabi ndeko tasaba wande ko linganga te ngabe na tika olingete nzambe merci babetelo maboko yo pe ba obetelo maboko muko kufa yo pe ba to ba lobaka nde yo so loba ba obake bien akufa sali bien ba osala ngo tout se paye ici bas nyoso to sala ka aona se e futa maka pe biso ba diamao so to kufite to yo selo analyse mutu batutu bayebi ke azalaki na conflit na société ka mama Thérèse mais to moni la matanga ye malgré tout baloba pona ye mais aye quand même yaya liwa liwe bomaka et puis liwe sala passe na konde bateto ko za so binemi ya bongo moi teto tanga na teto lobate mais liwa te to tanga na liwa te yango ayaki aki kolela po azaki ndeko ne mwana tata ne mwana mama ma voilà aye kolela siko ekomi ya critique ya bombana ya nini ya critique ya nini ya nini tangu muninga ase racheter aye kolela ndeko nae fo bino botangele mabunga niveau batongela ki ekunandi na kati na baona asala lisumu tatombo alibanga banga abamba Teresa Zambe au monde à théâtre Nzambe kutana na batoyo mandoki yo ba na monde à théâtre babongola mitema Nzambe toucher mitema ba kutana na bango Nzambe batu malamu bazo kufa batu mabe bozo tikala ka pona critique pona komemaka trouble na monde à théâtre pona nini mokola ko bokati ngunda mingi ayaya bokati ngunda mingi ba osomba bino lisu te po ba jouer age na bino bazati ba joueur a siko ba nouveau modèle o ba oya bazanga lingwele ba joueur age na bino bazo teka mate moko ya osaka na te ba osomba bino te lokwa ba osomba bino te bo changer bokola siko ba bien na matanga lelo ba comédie bakoma bata ba génération net marcha ko bonda ku fe bongo ba génération lelo musu ba te wana ba jouer na ba obos ko suzi bantu ndo tale ana ba génération ni to moni poste ba génération tu ba ye marcha ko pe génération yaki nango génération so yaki poza ai mama moko ndo so na batunga amona bana mikela ba groupe kuto ye bana te lokwa ya bande ko boya na te so ba benge ka mama to na pièce moto osa au ya na ye lokwa za ni sympa bando so na batu bien ba yaki na bango yebe ba oya po so na batu bien pe ba misusu ba oya ba yaka na matanga ndeni ba yaka ya ota elo nyeso de kana matanga po critiquer ye pas wali solo ndo mona batu ba yaka na matanga moni te génération nyeso ye e po na critique matanga ngoso le kandeni matanga ngoso sa ndeni yo mdozo ya bongo wa kota matanga zo le kandenge nini elo nyesa matanga continue yo pe ba yota ka bongo ba yota ngo ka kwanda ko esika pe ba critiquer yo ba kotonga yo et puis ba kochona ba page ezala ka bongo tant muninga mo azokufa epesa kabiso mayele elobaki muninga akufi azaye pe mutu emso azaye na mwa bola muke sikonga mutu mabe tanga na okufa
matanga nange eza ndeni eleka ndeni tozonga na kati na biso matanga nange eleka ndeni na neti nga diama na bale so na kufi ata baye na bango te olamuka pete non olamuka pete ata bakundinga ya kitambo ya paradis te ata bakundinga kuna na so muna paradis so bakundinga na nini na shele bambu ata bakekundanga na nini na cimetière basali koto nini Kimberly entre les cieux et la terre na olamuka te to ya jugement biso nyonso na se donc ata babwaki ata na kati lopango na so batimoni bo bamonike moya kokunda diama eza te mbongo eza te batimoni bo bakundinga na ozela nanga jugement na opumbuka te naza kaka na se donc na matina nga likolo te ya mapata na ozala kaka na se na ozela jugement eloko ola fo eteyaka biso ntango toofanda bi moninga akufi lelo toya na ndako bonga mokono okufa ekozela nga wapi na bafamille eske nabongisa déjà nasompela famille na nga lopango natongela bango immeuble à 3 niveaux nabongisa na cimenta lopango natia bakaro natia bopota bato baya ovanda bamona salite te bayoka solo te bakritike nga te toyaka na temps okritike mama papa tosala makasi liwe ezoboma qui est propre donc abongisi mutu nyonso ezala o asalaki mabe aluki kimia donc babe ke pena propre mutu malamu azala bongo toboyi te toyebi te po nzambe nde mutu azala makambo na ye abongisaka en tout cas soki abongisaki nzela na ye gloire à Dieu nzambe azwa lokumu mokili eza nango kaka bongo barankine ezala nango na ntina moko te liwa nde eza fin yesu nzambe nakoloba ye nde aza fin parce que ye aza maître ataka nde nazoloba ya circonstance ye aza mokonzi apema soki alobi na minute oka nde tozosala émission omoi kaka piu nakwei nakufi alongoli pema bakoloba teke yo moto bominga ete ye lokola aza monene mosu cardiaque nake na nga so mpe alobi ke na okufa te nakozala kaka boye mosu nakoma ti nasimbi mpe nzete ndenge ndoyi na nga simba nasimbi mpe nzete nakomi mokolo so mpe abiki ete yo ozotambola malamu te fino ekatani nango mpo na gloire ya nzambe na suki na nga wana toyebaka nde tozosala nini toza mikolo biso bato toza mikolo na monde ya théâtre tosoutenir bana na biso ya mike bazoya na nsima mosusu anga saba ye awa te kosala buzobo te oyo aza mama oyo aza yaya buzoba na bino awa te me ntango biso moko bamikolo yango lokwa tokata ngunda tokomi lokwa baya mike mutu aye na lisolo boyambi bana ba 90 yaya na bana 2000 tokoma bongo tokata ngunda na ndenga mabe ya 20 ans 30 ans tala niveau basombo ndeni poto yo kata ngunda 30 batali yo penabo batali age no leo pe mundele nani science et développa amati soka ne loro moboye atioka be misi age no momba bita muta olokuta o okati ngunda ndenga mabe omemi so 30 ans balongolo mbamo babisa mpanzi yote kiolo ba vérité siko eloko na okama to abana 2000 ans mais to na lingwele na biso ya lipalata munene boya emona na kaka tatouage place wana esotaka jemima esotaka eloko esalinga mpena mpasi na émission oyo na ete soki okolo bango ya mama na biso mao givule aleli abisuzi abandaki kosengele mbongo epa papa andi aosengele mbongo pa papa bana ye lelo boye nde suzi akufi boye donc emarke ntango otaki oyebi okaki kaka mawa nayokaki mawa vraiment bolamu ya suzi epa mawa vraiment nayokaki mawa makasi ndenge banda oloba ye mtondo osolola na papa na bango ye boye donc esalaki pasi mais bon yaya nayebi te pasi ya moto azomona na motema ezanga te mona moni yango ye na miniti wana ye nde moto ayokaki pasi na ye ayebi ndenge agere yaya bonga siko so alekisi atie munga nga na moni eza biso toza batelespectateur ntango azotala moto asali mwa likambo ne mpe bo ameki okoti mpe na mawa okoti mpe improvise ntango ya ovanda bo obandi kosala siko banalisi mawa wana estce eza asola lokuta entre parenthèse à suivre succès yango kaka bongo mpo etali mpe yo te bato nyonso bayoka yango apres tokoma ezopesa biso te komika oza kutu oblige te parce que esimba esote yo sote et le mal eza biso moko bacomédien on est à la base de tout ça neti eza eloko moko boye na basson susi bantu mikolo bakangi endosi susi bantu bakangi endosi mikolo sikoyo endoki nde bakangi endoki babata théâtre moto abonela bato maladi moto asala mambo wana tututututu et là pardon dossier moi sensible mais si bantu bakangi endosi mikolo sikoyo
porte théâtre moto ya bato malade moto sa mambo na tout et là pardon de ces mots sensibles mais yo to bi monsieur c'est na toute question pas bon t'arrêtes c'est comme dans le mission mo boyo récupérer micro pour baser là on se fait sur mo sensible et tant mo pas ça on a rata ilo na plateau donc bakangi donc babiloko balinga ba na ndengeni okupoza maninga maladi babiloko wana parce que non seulement que biki na théâtre pas mambo ya bilobela entre nous et là mais tant que on zo to mo mango to sont pas non seulement tout le monde soit pas fan, pas trop chaîne YouTube, que non, vous avez l'attention là, y est, à la noki, ok, pas bilo, on a bino, c'est l'amba là, yo, bois ça là, au bongo. Oui, c'est bon tout. Les gens qui soucient en haut, à tout collé à la télé, pour tout banda rouler les soucis, nabiso et tout, vous savez, ça va tout gommier. Donc c'est là, quand on est au théâtre, on a regardé, ça c'est pas si on est au théâtre. Et c'est pas ça ailleurs, les gens qui sont dans les émissions, tout le monde va dire, c'est pas ça qui est au baquet. Non, ça je ne sais pas, ça je ne sais pas, ça je ne sais pas. Je n'ai pas encore affirmé et le moment où je par rapport à nous ici que j'affirme. Nasir Madiama qui voice oyo mutalobi mahambo eza Sherika. Webi Sherika Tumba ça la théâtre. Sherika Tumba. Ah bon, on a évité hein, batou. Sherika Madiama Sherika za pembe mis. Bon, on a évité on dimisi ngala makasi. Po batou sou de vibo na ko mona ye. Na yebi kombo na yete. Sikoyo ozokamba Madiama eza Sherika. Fonga na ndimaka ke na yebi. Ya. Batou sunga na yebi ba on a monde théâtre na yebi kombo te. Moyebi okso moni oyeba ye. On a moni peut-être na ko yeba. Mais kombo ndo yebi. Peut-être. Ponga bato ebele théâtre mso na tala bango na ba clean. Oh ya, pardon, comme mena polémique te hein. Qui mien na yeso eza na yo. Na ba nzonzingi te ba benga côté place Sherika a tourna. Ya. Nga na kutana ne na nzonzingi te. Ba benga ngate biso zo tambola kana se mto tambola na likolo azate ya mabata. To tambola na se. Hein? Et puis muto atambola na ba ora ba mama nzoto mo bazate. To tambola biso nyonso. Ba benga ngate sala nga ni show ni fouane. Na ka nde na sabo yo koluka ngate. Yo poza mutu te. Na internet ba otala ngate. Bongo siko ya. Na yebi mutu te. Ya mola ksaka nini pondo yebi Sherika te. Na ba commenter ba ko finga ba finga o ngala yebi ba saba collègue. Ya na yebi ba saba fo compte. Ko finga liboso te ba finga nga so na yebi mutu te bandimisa nga eloko nga na yebi te ndima yango ka ko yebi te oh nga so ba betele nga lisono na yebi oto na yebi so ke na yebi sa ba ke na yebi te mais so ba la kinga foto yende kombone boye nga to kutana ko mbele fana gambela yo zo rappeler nga yo na yebi sa ko na bi ya limbisa emso mona ko na sel nanko bongo te bongo siko so na bi na yebi te za ngambu ezande singala kingo ya ko diembi ko bieni. Oh, so na monie, na yebe so na ota, oh, kombo nende zaka wana, c'est bon. Ya. Namba lobby oyo ke ba comédien ba kanga suzi bantu ndoki yende mutu abokela balinga malade azwa bilamba ke ko travailler siko soka kufi est-ce que bokolela lelo pe be suzi nga kufi nga na yebi na ngate na yoka na ngape teke o abokela batu maladi bakanga ndoki bon nga pona nga na yebi ka mosi nyonso pembe azaka ndoki moi c'est ça pemba ça et pas la biso baluba nde babaka ya suba na ndako aza ndoki ya pumbuka to mona ngo normal et comme bango soza kitoko makasi ba monyo ba bengi Jezabel baza ba kombo ba obamba ya na ngo normal bible lobi ba bambelo likambo kasi ba kuto na ngote soki ba lobi bongo ba kutie na ngote sani est-ce que ça likambo ya rappeler suto mutakufi to na tina na ngote bakange ndoki aboma batu asala nini mutu asuki saka batu ka eza nani nzambe esili akena ye siko banalize ngoto bando sala kanga kindoki ba yolela batu balela ka so mutu akufi oh ya wana eza mboka na biso makasi eza pena mboka na biso to ya ba hypocrite dika yango mona ngala lela pa pamba te ngala lela makambu nango etungisi ngala leli na yaka na kuti mutu akufi na ndole nani ngai na sala ngote na sala ngote ngaoka pasi na mutema na vandi bana mikitisi na komi concentrer na hotel liwe ye oyo nzambe po aniko esili na olela na ngate na sentiment na le ala kosa batu na misima ya miso mais na kata muteme msu na osepela na olela te ngalela pa pa te ata bandeko na ande basa bayoka na kata na aza kata ndako Severine Mbombo ayebi so to komi na matanga pe mususu bonde ko na somo akufi to ko poto na bise na olela te ko sa bo tenga bi na olela te na makasi ya ngana akalanga
na bino olela te pene na lobi bongo ata ya bandine olela na otika ba mai na seti a aussi ça olela na na simbe ka tele ma vanda vandi to vandi na olela te na lela na sentiment na ngeti ngala lela na kolela hypocrisie te ke na lela ka bato mamona kwa ba kamera c'est lela ki moyete kneti masha ko na lela ki na pasi po na nini po avant akufa avant 5 jours nakutana na HJ nakutana na na monika zota manga mama ni omino so déranger na oka pasi ah mama kasi ba longola na ozela ekita po ba longola siko na tande na kutana ni aza bien bonne santé a condamné ya siko mbamona yoka na bana osa émission mona fa tant na yokengo na komo trembler garçon na vandi sanga binanga zwana okimia ngabi na ozwa kimia te na mona on dirait maman na nganda kufi ah na bina ozwa kimia te na koka te talaka na lukae na kendana na ndaku na ekota wanda ofanda kuna kote église a pasteur onani o balongoli matanga kuna baye na ona veni di stade na ya tang na zo kitaka wana do na monaka on dirait lo musuna yoka mabe moko na yoka tata mama na nga kufa na yoka mabe wana te na yoka mabe na passe na motema po tozala na batanto kabola ne ya malamu na ya mabe na kolela na hypocrisie te na lichote pona chola ye mais na kolela na passe na otala pe to père de mutu oyo azaki vraiment le quoi icône hein na monte na biso na vandi ba na oki passe onanga bia maman ba rôle nyoso ba pesa raé a jouer incarna kango nani yo ba remplacer na place on a jouer le quoi passe na ngasko ezaki yangwana asola me bato bele pe ba rapé na critique azala boy ay ba osola te abudaka bato eza et on a biso so mutu akufi makambo yaka ebele tout est oui eza hypocrisie parce que tout ça ba hypocrite. Il faut hypocrite parce que bana pe souzi a koufi au monani pété ozole la pété au posté pété souzi ni na stade zela ya souzi sangona ekutinga na mbinza na ngina ota mwana na kota mwana na mbinza na vandi na zela makamba okisala kuna makambo pe na kuta kuna kuta mambo bien te connexion na ngeza yaki okanga tant na vandi na zota télé nde na moni bache na chaîne no bando cha biloko ya Major Bisadidi na opese mbote na moni bazo tia onto ba tienga bazo ki se film souci oh ya na zo tala bo se ko titre film ngo na lota na oseka na moni appelle koti tu ba benga na yamba bo kati nga na ngo zo benga nga na suni me on a combien on koni po ba te bele ba komo benga nga msupo na ofinga kaka ko sa oh mutema na malo kwa na changer numéro na pesa numéro na nga ni na suni na combien on koni na bimisi boye na moni e bimisi elonga film boati ya tanga aw benga nani maman na seli na tini mwana chinga miga na seli pe usinga bi maman la rata appelle na olinga lo balanga nini na me pas répondre ngati ba moko ba message na du côté tek na nduma ba poster ngabi oh no loto bien nini ngabi te zambe pesa nga kimela ndo tokamba moko mutoke mbeso bimanga ngabi zambe za la bongo te na tali penda bona koti na Facebook na moi bato ba poster a die suzi bantu mom na bande look et comme réalité ba mona bengi mutope ngabi Rosie Souzi akufina nini? Akufina maman, moi était na rappeler au kasi. Na ebité na olinga pena zo information kwa na kati. Na bandi ko luka ba. Na ke pas 7e. Ngabi mami, Souzi akufina nini? Abi dia mana okoka teta na kati susu. Na zongi na bina obenga sunani. Na komo na luka siko mutu na obenga. Na ba komba batu musu ebunga ngala mutu ba numéro na bango ebunga na répertoire na nga. Le salanga trouble na bandi ko toka lokwa leki na mo sa singa bi yo za mutu munene nini ngo ande ko na yo. O su panique bo makasi ngo habité. A collègue na ngala sola na epe bien. E salinga passe akufina loko nini. Po ba loba liboso akufa eleka nango. To ekota te akufina ete azaki malade. To kumisi nzambe merci loko bombier. Aye éviter sango na isala ngande moko na okende pona zabo te ka semeno na okende mo yo da consent ki oda ba tumsus pe bo blesser bango o ke so bo kuta pe na matanga boy ako tele miso pe na za na batu na blessa te ofinga ya le ba vérité ya ngaso na leki na finga moto sege muta finga na muta liboma te ngadi amana za muta liboma te nga so leki nga neti nga chaka na batu kate mais so leki ofinga na tolo banwa na mama gorge passe oya ngate kota kate onza makela te na mukilo na gorge na nge kota kate na obimisango nga na oya siko nga tuna ka tanga batu bafinga nga po ni te na temsa bona nzela poto bunda siko mafinga na nga o zerate mafinga na nga pona nini
etinda ka mutu akangisa nga ube pona lo ba mabe mais so lo ba mabe atumbola nga te ah oui ko tumbola nga te oyebi ke mutu na otumbola mususu bo excuse nga za kwa mutali boma na ko tumbola ete poso na tumbola na ko so ape makamu nga ko tumbola nga te tika ngai ngana na lekate ndo so mona nga jemima ngala na lekate na sala émission na ebite so mona na leki na ndo provoquer mutu mona provoquer ba tuté akasi na ba vérité par rapport à ni so na yoki bango pe ba ndo tuka ngai ba okota na kati nga ngai elo e onkana utolo ba elo nzamba saite eko leka ngata na makobo te eko leka na kalabo kumisi belle vie ba to so bi alaxa nini mawelisa bo ba benga joa na belle vie ti côté ngana welisa rate belle vie emsa bango to uta musika wala mwana mama to uta musika to wala ba moma ya mabeto kabola ya pasi to apela ba moma pe to suana mais to bongisa on comprend oui ndeko na nga mona linga te poso na ke na bureau na ozo mbongo poso amoninga na bureau na ndimita esa ete bo ebisena na zela kuna te ngala okota po makelelo na osana bureau na abaka pardon bokota mutalibo mala kota na okota to na batam malamu na weli c'est pas ne pona nini na yango na tuna ba na bi bomona nga na bureau na ete na kenda osenga rôle te na vanda pete bona lobela eza ba yambinga na émission ba poser nga question sikona sani nga bato ebele ba omoni nga na za mutu sentiment te bato ebele ba elanga ba caméra bo ofinga ye loba boy na tuni ba na bi asalinge lote afingi ngate alobi na nga mabete na ko finga siko na ko mutu liboma asalinge lote so yo za problème mo za problème na ebino siko nga boko tsanga na problème nende nini te nga balingisa nga mutu te nga mona linga mutu ala bata kitoko to kabola to lia to mela to vanda pe na babar to yoka ba musique to bina to sepela po to abatu do bola kisake nga na welisa rate so na na welisa ndenga kobibo menga pena na za pembe ne peta bo coller serré le quoi na welisa rate na mona ka mona mama ngani na za boye na kati na za mote ya mabete ya mutu na za so mtu pambolami na kumisi nzambe na bi nzambe merci de ya pambolami le quoi na osepela lipambole ya mutu ngape jour nzambe ako pambola nga mais la motema te gorge nga gorge na nga ndeza makambo gorge na nga ndi élection likambo te wa mabe toke vers la fin ce que conseil ko pesa abalue komi ba brisque bino pe ba conflit bodo tikate bilemi bodo tikate ba maladie ko boka te parce que patron lelo boy azana na mbasu bozo mona sko bloka boy ils ont interpellé bino te yango na yebisa bino bandoki ba mingi na monde à théâtre bato babe baza mingi na monde à théâtre yango zo mona théâtre koti zizani mobulu ekoti na monde à théâtre oyo ngala sala eloko te akesika mo yoki ba beta liso na mona film ndenge diama jouaka photo che te yako ya te soka ya obebisa tournage na bebisa tournage na ete akati ngaka mbongo atata nete ya mama na ete mukolo chaîne nda benginga me ya sali tu etufenga po ebi ozaka kati nanga ndeni siko théâtre ko ekeliboso te okoma ngai te ojouer rôle nanga te ngala sa naturel na kenda ko luka te ke na jouer ngala za ki na oloba bato ba oseka ngala sa naturel yaya ngala muta lak lukamba la uta musika yaya te to batakiste biso to sukola ba sukola yo yaya na mai na biso ba kotinga ba ko na so batemi jubu na bimi so na za ndoki me na chola po mai wana linga salite te ya lo kwa mai océan so bwa ke lo kwa seto maka pure refulango ozo mon yaya interpretant na ndenyo so lingi na za kuna te wa kutana za mwana mukie eza kuteta na komi mukolo nga mama na nga lobela nga maloba kitoko abi ba kobundiso ba olonga ote nga mna boto nga mama na nga botana na 15 ans asaki ngai alobi yango mama fo loba maloba kitoko epona bana ozo pambola bango soko ba modisa yo wala yo ko kila nga zuwa te likuya te nga sala effort te na moni kota théâtre moi ba otela nga bakali nga bina lobaka na ebi ngai basukola nga na laki bazindisi nga kwa wapesa nga batem tu ndo zo rapé kisi et pas la biso kisi ça moni mai wana tuna bato so ba ebi lak lukamba mai wana linga salite ata ya mukiete so za kinokande ba dindisi yobo taka mai za forme mobali eza bongo na forme mobali boy apanzana boy amitandi nyoso eza pa mobali o mona ona kati nozo mona siko mai yango zo mona kati nango pembe o mona ko eza mozindo te mais so koti wana oza misano ya mabe olimwe
oza sute nga ba kotanga na mai wana et puis maman na ngai ba koloba aloba na nga maloba kitoko botanga na 15 azo pambolanga yo so ba loka yo yanga nini ba bundisi nga balandi nga koto na théâtre nga bia ya nga na muluba na changer les côtés na changer le côté na kotibo na komi na nga loba pona loba ka munoko na nga moko na defaka maloba te na tate mutu so ba tsenga atalaku sans salaire te na zo mombo na nga muke esunganga na vivre na libota na ngai moi muke na yibaka na nga te na senga na nga te na ye na lobi na nga nde na lobi bo e pas jemima na biso abengi ngati ayesinga bia ya zo ata lobi mingi moi mama malili na omela nga mote oui mais tant on sait que ba benga ko souter ba collègue no ke diama ya ko tu yo mtolobi ango ya kokoti na nga te etali nga te nga ba benga nga te na ka diama ya ata ba bengi ngai te esinga bafanda batanga kombo na ngai bayebi nga malbou na yebisa yo malbouche ndeza mboka na nga eza pena mboka na nga esika na bango bamoni malbouche vérité na nga malbouche ya mboka na nga siko bango bato basala mabe ya suka koleka kuto nga asala po ngai bango bayebimaka basala basolaka bato babwakelaka bato malade basalaka mabe bango basala nde bien nga so naye koloba naye kobimisa buzoba na bango awa balobi ke malbouche yango na finga nani na bunda na nani yango onga na yaya bato bokanela nga boza to bunda na mino na nzela te na matanga te ngai nasaka na liwa te nazala respect ya bamort na mpo nga mpe na okufa don nalingaka moto asaka na moto akufi te soko ozala na problème na nga ya bitumba zelanga na baba mpo tokutanaka na bino na balabala moto abetaka nga aza te moto atelemisa nga tuna yo fingaki ngai azalaka te totika kokosa public ko totika kokosa public siko so omoni nga na matanga loko omoni bakamera eza ebele ye obitika na luka bese ozwa bese epa na nga te moko ya osakana te mpe otalama te ozwa no bese te tika na yo oyo akufi aza cher mpa na biso tolela ye na botosi nyonso mpe na kimia nyonso ka ye te akufi tokabola te fie kokodioko mpe akufi tokabola matanga te tokendaka bokebasiri babi RTNC kokunde na ndenga lifiki problème akokunda te mais eza problème ya bacollègue na ye bamonanaka bamonanaka so bozomonana ezala bie te tozala te susi akufi bango mibale esali trouble te tozala bata batu te tosangisa bango nyonso baza baartiste comédien tokaboli toke koto oyo tobondisi libota wana tozongi koto oyo tobondisi ekosala biso bien totika futilité peut-être liba na nga suka na nga naloba yango totika futilité totika kowelana totika place ya mamatanga tokomisa ngo place ya koregle bacompte na biso te tobunda libanda soto tobunda baringi eza ebele tobunda makasi mais so tokomi esika ya mawa tobomba basali caractère na biso oyo bato bayebela biso nango tobomba baidentité na biso epola tokomi esika matanga mpe tolati ata maske ya mwa malamu ya meme ovandi mpe ota neti nga kutini asa so na ye matanga nayebi ke ngano esimbaka tobe nalobisako te na otyo mpe ka te biki lokwa suza kufi to h de la guerre esili kimi ekota pesi moninga ya boni okufani na kwena we ata pe na pesi ope mbote te eske kana nazaka nazo oblige opesa mbote ayaya nazo oblige opesa omoni nga nde naza bonga na nkoi na bosa na moto azokisi nga te ngazo so ozokisi ngai komona te yango moni bapoison eza mingi likoma makambo bino baconseil bopiaka bato botinda bato na liwa botango moto yaya kimi nasengi na ngai ya mobulu te mais boye tofandi bona yebi ke yo osalanga mabe Jemima, na ekamba mo Jemima boni. Yebeta amone bien ya. Opusani pembe na profiter mama ya na lukaka donc on a fani botika na glisele. Ngai te. Ngai biloko lezo angati na ero ya na fula mutu te moko ya osakana te. Na ero na fulo te moko ya osakana te. Ngana ya matanga. Na ya matanga na eli mutu te. Pe na zape na guerre na mutu te. Ngana loba poto changer. Nazo ba poto bongo na po to boma théâtre traite kufa. Ekufa makasi. Surtout ba scénariste bobima pembeni mo boma théâtre. Oui, théâtre kufa. Ngana na problème na yote. To wala no eloko te. Mais ba biso changa oboye ko changa. Film na yote, chaîne na yote mbongo pe yote mto obimisa. Mo boye ko changa po na nini? To changer. Weza 2023 To bongo la bizaleli. To longola makanisi mémoire mongol na kat na biso. Pour na théâtre batu batanga na batu batanga te bayeba na te.
biso to bimaka na classe moko to bimaka na classe moko atata ke yo wa likolo na biso te biso to ande moko po to réseau to réseau tika jouer ba français ba anglais ba yekola ngo anglais pe ba yekola ngo ba centre ça ofela ba yo côté na ba bela te na microphone Yesu na ngai babele na ngona microphone na ya ofele ba député ba ici ba député ba comme bela bazobela to pesa cours en français et anglais na ke foutre la ngombo ya ofele to fota ba ngopamba ba to ba comme boso yo sa fanta na ba français na TV ba français obete ba seka biso oyebi ke bala maternelle ba ko ba français na biso to ba TV o ka so avandi fc ba lo ba bote ba okna sono tika kaka mwana mukie akorjo mama mubimba ovande obi yango ngana loba na français te na TV nga yoyo na lobela français nini lingala foni munene lokwanga na okelobela français nini ya comme la souka émission en tout cas Babi télévision c'est l'heure donc comme la souka mais tout moni poto souka prophète moi abimi déjà alobi qui après maman Souzi nzamba c'est pour na deux comédiens pour la maman la Nicole Bakata a changé son état au Koufa et puis pour na Omar Ikabon te ando to mikiebo et chocolat ya botika pe oluka bezi pe na biso bata théâtre pardon to lemba ba prophétie soko monique na osui révélation pour na mutu ba sala nini ololo ba na TV luka sali ba théâtre na bango eleka na TV o luki numéro mutu wana obengi ye olobi na yeke tala to sambela si quand on vient voir au publier on peut pas ndoki le balia biso lisusu ole oye looking olobi na ya tala to sambela nzam yo boye ko sambela nzam oyo publier na YouTube o nani na kombo na Yesu milimo na bino moko na tiango la kata munoko na bino mo bokufa pete bino molika biso to kufa poani bokufa bino moko maman Olive ya maman Denise ça ande bongo tout le monde maman Olive déjà qui a déjà maman Denise parti maman na liwa Souzi OK yango on muto kufa na honneur ese lote baya kaka to bana mboka ti ya RDC Congo baya kaka kunda biso même kolezali nzamba hotelema nzamba hotelema mukola suka nzamba hotelema sisa nyos oye batama na kati ya mulili nzamba hotelema o nyos eza na kati ya mulili nzamba hotelema ka un jour akata likambo esila voilà to comme l'absence na suka madia bat ba retenir nini na passage na yo na émission na biso micro libre vraiment ya liboso so na lobi mabe bolimbisi botenir nga rigueur te po ezala kaka to lobaka po to bongisa na fingi na nga mutu te na wanga ni pe mutu te na lobi pe na mutu likamo mabete munoko yo kaka elobaka vérité na nga gorge na nga passion yango esala nga mabe na lobaka vérité na lobi po to bongisa na bite vérité po comme analyse alobaki ya salaki te to bongisa soki to bongisi peut-être to tombola cinéma congolais to koma pe lokwa baninga toza na bolingo to kangama libok to tika otangela na mabe likambo mutu asala yo te molingo lati sangoka to tika ko bamba batu ba identité eza malamu te to tika ngo penda nzamba zo sivela na mamudu o sala te peut-être ngo pe to so frappe ofani na okabo okrele muninga likambo ya sala te obimisi afinga yo te asato mofani ka esika mwana na linga ka ete na linga kete na mwana ondika ko sa olinga ngate na yo lia na ngapi na ndako note ponga fufa poison na ndako batu na lia kangote na oyala nga oliate nga na muluba na mesa olia mo funa nga masanga ata pondu apamba ezanga ngolo mwa buma kimi ekota na libumu nga na oliala nga na oyala olia cheyote na oyala nga pe osengote so na moni passe lekinga ka esika na yako sela musala kana kicho na vani na sengi bato mibande ko nga bosunga nga na komi na suka na ina kufa wa ko linga sunga nga asunga opa ko boya aboyi na ye to changer caractère pardon to le la Souzi lo kwa mukolo to tika futilité to tika biloba to tika balobaki komi mabasanga ba messager oye matanga boko muninga azaki te oki balobaki yo memeli ye ozaki kutu na matanga te tala balobaki basalaki tokola to teka mate to somba mate ngunde se kweya ngunde kweya nango to tika en tout cas vraiment to le la muninga na ndenga be azala zaka so ndende kona biso utoloba azaki ndoki azaki obakela batu malaki azaki moyibi nyoso wana bosala po Yesu kutu mona nzamba sani masumu te me batangela yango to tika futilité na sira botala nzele za mulai to talaka to mibombaka munamdo ebe sika telemelaka esiko telemela makasi kolinga te piuk ba pikole mba moko okay te
toluka kimia vraiment na bolingo nzambe na pesi vraiment mbote na ya na ngai ma copine chérie Séverine Mbombo Jeannette Kinzolani maman qui n'a pas ça va dire maman qui n'a pas muki hein maman qui n'a pas Christelle donc grâce à Kinzolani Anderson famille nanga mobimba quoi o balinga kanga na famille o balinga te famille libota mo mala pie bino mbote hein famille libota la patronne na pesi mbote po za mutu nanga tongo ya lelo tem to kabonanga na za te ponga mo na linga te so na lingi nanga na koya nanga pe ka mingi te o mo nanga na oya mona nga pa na bureau bien na restaurant na tande obenga na ngai na koya na ngai mbote na bato so balinga nga kadiza mbala radar mon général mobala pembe na Paris mbote vraiment ya ngai koma na Londres pa mami balingishi mwamba femme à longue jambe mbote na nga vraiment koma na Clarisse Lukombo wana Ange Milambo na zo mona bibiche la joie depuis quelque part Benika Pinga Gazo za chic dame un bote non depuis Afrique du Sud Bobo Trésor en Afrique du Sud Judith Kabongo en Afrique du Sud Marc Bimacha famille nanga mobimba o balinganga na balinganga te vraiment mes condoléances vraiment na famille à Suzy Bantu nzamba lolo bondi saramutema a bondi sa vraiment mutema na bino o bo perdre moi na bino azaki être cher Nzamba lola pesa makasi na famille mobimba ya papa na biso kokodioko Nzamba lola vraiment apesa kimia vraiment apesa pe makoki makamnyo so elekana bien po yango kande tozo zela elekana matonyo so balinganga na lova bino numéro langa eza plus 243 89 72 72 859 plus 243 89 72 72 859 wana okuta WhatsApp nangeza yo muto mesala ko finga ngala ba commentaire o changer compte na sina yeba nanga na chako kate na fulo te na hero finga na onga commenter comment on denyo solingi ma awa kaka na jali wando mona monanga o palin ndaku dolokwa na koti kama mobima makambo yango na jali yo siko muto mesala sa banalise sa analyse lo bana telemeli wapi oyeba sima so yeso songite tokutani. Voilà, c'est avec Diamant Kalanga la star. Elle parle bien. Je crois que Moutinamtazu parle nae. En tout cas, si les so quand la bande de ko ça kane musala moko. Sans arrière-penser les propos tenus ezaye moko ato. Je crois que to fingi motote, to sali kande musala pour que ba tout se peler. Encore une fois mes sincères condoléances na famille nyoso ya maman so Suzy Bantu parce que bango ne peut pas koufer na nenga solo. Na ba artiste oba le pe na nenga solo parce que la moni présence ya Fatou Kayembi déjà de la kuna et ça langa plaisir. Na prendre pe que mu pécha love yazo yaka na butu pa doki ma caméra en tout cas caméra oh comme qui ça tene ba tuko ya na moi ba yaka na butu ko la en tout cas comédien surtout chroniqueur mutu tout ayeba ki maman Suzy Bantu libana mboka en tout cas ba président le bazawana papa oxygène bazawana en tout cas auto nga participer na moi aide na moi loko moko po ke ba kunda artiste na biso Suzy Bantu na lenga malamu en tout cas sala yango nzamba lola akozanga te ko pambola yo ezala pe côté ya kokodioko de ko na biso pe bazolela na poto lokola la grande Omega. Donc vraiment mes condoléances à toi, mes condoléances à Zena la guerrière, mes condoléances vraiment ya Meta Pinga, ya Baptiste Nabiso et Belé comédien no baza libanda ya mboka o bazo sangisa bato bazo vanisa bato en tout cas vraiment kimia na Yesu vraiment ezana bino vraiment makamyo so le kamalamu nzamba lola ozanga te ko soutenir biso nzamba zanga mula biso mais biso monde to changer et ça biso bien. Voilà donc na moni ya do mazé ba tu bazé belé kuna o vraiment bazole la ba en sous le zolo ba la duchette tout le monde bazole la o ya bango duche kapanga o bazole la bango maman Suzy Bantu et ça là vraiment parce qu'on perdre ndeko boyendo to makasi kaka pema o ememié et interpeller moutinyo to liwa o là tout est bien qui finit bien c'était Jemima Ibé le groupe de la presse congolaise on est bolinganga famille Libota de Belleville quand il a patronat déjà le 4 au samedi 5 ans à Belleville TV en tout cas to indépendant ko lié longo la ba orphelin tout c'est pas ya pasteur de la foi vous avez vraiment kafou et n'importe quoi lango to kutani na mariage ya joli ça coquette parce que babi attaque tout papa maman se soucie ba ta koufi mais coquette déjà fouté déjà ba salle ba boteni rigueur té dépense seulement alors fête et ko ça les macaques voilà merci beaucoup na Alfred Anthony depuis Irlande. Merci beaucoup à mon vieux David de lutte doux de caractère depuis Paris. Maman Hortense depuis Paris. Maman Belgique. Maman Blanche na Hollande. Maman de la Chine na Katia France. Je vous aime beaucoup. Merci à Medli qui était derrière cette caméra. Et merci à JB Koumanou, le vrai
Petro Dallas, Babi Moussa, laissez manager télévision, Amiral Tchamal King de la presse, le cordon. Alors, on se retrouve prochainement. Que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po jemima ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozoma information ndenge esengeli ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya jemima ibele.